Kosala malamu bisika ovandi, na ndako na yo, na libota na yo, bisika ozalaka. Eske ngai nakozala kaka mama mwindu soki neti otelemi bamama yo na nga mama te? Mama Dorcas azalaki mama, asalaki misala malamu, akokaba mamuna, azalaki bongo te. Mama, soki oza komikitisa nyonso, okomona kopamba ata kanda ezali. Mais mama, soki oza komikitisa te, ezali pasi. Tala mama Mula, amikitisaki, asimbi lingomba, lingombe tamboli mokili mobimba. Yo na ngai lelo tofandi awa mpo na mama Mwindu. Tozala na botosi, bamama, po tata Nzambe alingi yo, alingi ngai, alingi biso. Yango lelo abengi yo na ngai asepisa biso. Mokonzi ayeli mpo na nini? Mpo na yo na ngai. Mama Mula ayeli biso lelo. Yango wana tosuki boye na koma Tata mona Molimo Mosantu, amen. Tobengi masekretere aleka liboso mpo makambo etikali. Motema na biso ezali ya kofongama mpona koyamba yo mpe kosepelisa yo. Elongo totombeli yo boye malamu na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Commune ya Selema, bamamoye, tomoni to tomoni te, tosepela te, tosepeli te. Ya solo tosepeli, totondisami na esengo mpona komona lelo le 18 na 2022 mama komeli biso na mboka na biso ya Selema. Selema oye! Selema oye! Selema oye! Oye, oye, oye! Selema, telema, totonga Nkamba, tozwa mapamboli ye. Lelo nde ngani bamamoye, bamamoye, bamamoye na papa communal, papa Muteba Sitwanunga Salomon. Papa, telemela biso bana, topesa yo mbote. Mpe tosengaki na bamama, ndenge totondi awa le 18 février, totonda mingi. Nasalaki yango expressement mpo na koloba ete mama oyo akoya le 18 te, atelema, topesa ye mbote. Tomonaki mama moko te. Totunaki bamama: bokoya obie bokoya te? Bondimaki tokoya. Sikoyo tozali kotala bato na bato na entité na bango ndenge bauti. Yango wana nakosenga nano na bamama na ngai ya Ngafani 3. Même lobi nabengaki papa pasteur, révérend Ngonda Gérard, mpo na kotuna ye bamama bakomata obie bakomata te. Alobaki: papa pasteur, nazali na bango awa, balobi bakomata. Bamama bauti Ngafani 3, botelema nano esika bozali, topesa bino mbote. Mokili mobimba, elombe ya mama oyo yoki mpenza motema ya papa. Otumoli bamama, otumoli papa. Soki papa alobi ke mama Mwilo, bosalela nga boye, tikotak tikotak. Mama ye yaye kotala biso mokolo mwa lelo, totondi na esengo makasi. Mama présidente, na boyei na yo awa na mboka oyo ya Selembao, malgré tout relief ya Selembao, Selembao ezali baérosion, Selembao ezali bamontagne. Tozali komona awa ndenge ozoleka likolo awa, okiti ntina se. Bino bato bozalaka pembeni ya tata mokonzi ya bule, Nzambe wa biso, bolobelaka biso makambo oyo. Pasi ya mai, mai ezali te na Selembao, courant ezali ya kodefa, toza ata na wenze te, toza ata na magasin te. Bamama na yo oyo, soki omoni bateki, loba safu, loba kwanga, loba koni, loba manioko, loba nguba, loba makala. Yango wana bamama, Mama presidente, zala molobeli na biso. Soki tokoki kotelemisa awa baoyo basalaka na leta, nasali yango expressement. Mama oyo aza kosala na leta atelema awa, soit na ekole, soit na kompani, atelema nanu. Oyo nyonso ndenge ozomona kaka ndenge wana. Malamu ba jeune fille oyo baye kolanda ba mama ndumba oyo baye bazwa relève. Mama vanda na yo, bazwa relève mama. Mosala ebongaka bilombe, bikateli mosusu eyaka totalaka. Nabengi songolo pakala, tala likambo ezali boye, tosangisi ekei. Afungolela biso mabota ezala, mabala pe ezala. Mbula oyo euti koleka, mabala tozalaki na yango awa 28 couples. Mais depuis tobandaki mbula oyo, tozwi kaka libala moko elingaki mpe esalema lobi, mais couple mama azali malade. Yango wana tobakisi mwa mikolo. Nzambe afungolela biso maninisa wana ya bozwi mpo ete tosalela ye na kimia, na esengo nyonso. Ntango nyonso yo ozali kosenga epai ya mama presidente, tosangani na boyokani, topesi Nzambe azwi lokumu. Yango wana mama, zala molobeli na biso, sino totondi na esengo mingi na boyei na yo. Eza mbala ya liboso kasi eza ya suka te. Lelo toyambeli yo awa, mbala ya sima tokoyambela yo awa te. Tokoyambela yo soit na Tuwizana, tokoyambela yo soit na Baladingi Cité, soit na Ngafani 1, meme na Ngafani 3, parce que eza mboka na yo. Ezali mokili oyo yo ozali kotala, ba mama bazali mingi. Oyo ya troisième age bakoki komata awa te. Bo mokolo mwa yenga ntango tozalaki, ba mama mosusu bautaki na Ngafani 1, balobaki papa pasteur, bangomba oyo kokita komata tokokoka te. Soki mokolo mosusu mpe tokoki koyamba mama generale awa, ekozala esengo. Tolobaki tokoloba maloba wana. Yango biso mpe tokomisi yango mbala ya nsima soki tosali programme oyo ya kotala biso, tokoyambela yo na ligne de 4 sections na biso. Malamu toyebaka kombo ya mokonzi na biso to ya bakonzi na biso. Azali d'abord pasteur, mama reverende Rose Lukisimba Makiese, mama presidente generale. Yo topesa yo. Na kombo misato ya bule, okombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Mama vanda nanu topesa bana maloba. Nzambe akoliaka nini? Esengo. Soko ozwi elongi okangi oto otie mawa okozwa mapamboli. Esengo alekaka nde aza kotika mapamboli. Mama Mwilo ye! Kawanga! Mama Molobeli ye! Mama ya mabota! Sika boye tokomi esika likambo limataka nzete. Biso bamama toyebi ndenge tokopeselaki lokumu ebongi na ye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye! Natali oyo bavandi donc bayaka sante te, boyebi te. Otese biso mpe tozongiseli bino yango lokola mwa nkombo misato ya bule o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Mosantu. Ya solo tosangani na batata na bamama na mokolo mwa lelo oyo bozelaki yango ete ah, mama general akoya, akoyela biso nini, akoya koloba nini, akoya kosala nini. Kasi toye na lotomo ya Tata Mokonzi ya bule, na mai oyo ye azali kosenga, na mai oyo ye azali kotinda. Esengelaki lelo tokóma na komine ya Selema mpo ete topesa mai oyo ye alingi epai ya bamama na ye, batata mpe baza lokola ya bango mpe balingi epai na bango. Nde na ntina wana tozali kotambola mpona kosoutenir baaction ya Tata Mokonzi ya bule na bavision na ye oyo akokokisela bilaka, oyo akokokisela bilaka na nzela na biso bamama, na mokumba oyo epesameli biso bamama oye. Nde yango wana Tata Mokonzi akule bavision eza ya kitoko, pamba te Nzambe ntango abongisaka ye moto ayebaka te, epi abongisaka kaka oyo ya malamu mpo ete epesa esengo na bato, mpo ete koka kosepelisa bato. Eza lolenge moko te na mutu. Vision ya Tata Molimo Santo ezali nini? To bavision ya Tata Molimo Santo. Vision ya Tata Molimo Santo ezali ya liboso kotonga Yelusalemi. Yelusalemi kamba mboka ya sika. Biso bonso tozali bapaya te. Nakoyoka Papa Mfumu wa Mbanza, ye Nkolo Yesu atikalaki koloba yango: soki totongi Yelusalemi te, pasi na biso ekosilaka te. Soki totongi te, mpo na nini toza na retard ya 10 ans? Papa alobi toza na retard ya 10 ans, yango omoni azosenga bosala oyo, bosala boye, bozongisa oyo nani esili te. Ezali mpo na bolamu na biso tokoka korattrape retard wana ya 10 ans. Kimbangiste oye! Torattrape retard ya 10 ans yango, tozolala lisusu bapongi te. Olali kaka ozoloba na ntongo lani na kokende ya site kokwea bongo to bongo te, okolala bien, mais ntango ntongo 5 heures olobi alali nakokende eglise na ntongo, ekokweya. Soki nakei mpe na soirée, ekokweya. Dimanche bamosusu bakoma kokima na bango eglise mpo ayebi ekokweya. Mais soki totali, ezali bolamu na biso. Na ntango na kala mpe Babel, eglise oyo balobi ke Salomo atongaki, banani batongaki yango? Si bandimi oyo bazalaki. Elelo mpe biso toza kotonga ya sika, ezali kaka biso. Yango omoni papa azolala te butu moi, kotonga oyo oyo esili nanu te, bozwa oyo, mpo ete moto mwindo akoka kosepela, mpo ete moto mwindo akoka kolongwa na mpasi oyo tozali na yango. Nde yango papa azoloba na biso totonga, totonga. Yo mama ozali na bisika mpe bapesi yo, tozali kotonga biso nyonso lingomba moko, tozali kotonga na bamouvement, na baservice, association ezali kotonga. Kasi biso na mokumba oyo apesi biso, totonga bandako. Apesi biso totonga bandako wapi? Na Yerusalemi. Toza na ndako ya 8 chambre oyo epesamela biso na ntina ya misala. Nanu kutu tomati te, mais cave tosilisi. Mpo na nini? Misala ntango bobandi, oyo apesi mosusu nyonso azosala bongo mpo na bolamu na biso. Tosala lombango to rattrape yango mpo ete tokoka kosepela. Bamama toyebi tozali na biro ya mama Mwilu oyo papa alobi le 27 fois kata riban, pamba te papa Simon Kimbangu Musée aza deja likolo. Mama Mwilu mpe tolongola ye na se, tomatisa ye, apesi biso kaka niveau moko. Le 27 na clôture ya le 6, biso nde tokomema yango ntina le 27, tomatisa mama Mwilu en étage. Bamama oye! Tokokoko, tokokoka te? Koto na moni balobi te, bozobanga. Tokokoka, tokokoka te? Nde yango. Alobi totonga Yelusalemi, bisika biso ekoma ya sika, bandako ekota, mpo ete mabota na mabota bakomata na Yelusalemi, bisika kolalisa bato ekozala te. Nde omoni apesi na ba association, apesi na ba mouvement, apesi na lingomba, apesi na service. Kaka biso olobi yo kotonga na lingomba, kaka yo kotonga na mouvement. Yango wana biso toyebi ntina te, mais ye ayebi ntina. Kaka moto moko yo opesa na lingomba, na mouvement na susu pesa, kuna susu na association ozali pesa. Nzambe azali kotungisa biso te, kasi azosala yango mpo na bolamu na biso. Ezali mpo na bolamu na ngai, ya yo, ya biso banso. Nde yango alobi totonga Yelusalemi. Kati na kotonga Yelusalemi, apesi biso bamama mokumba. Alobi ete lutendele ezali porte ya Yelusalemi. Mpo ete okota na kati ya Yelusalemi, biso tozokota yango boye na nzoto, kasi na molimo okowuta na lutendele lokoti na kati na Yelusalemi. Apesi biso ba moment, alobi botongela nga, bosalela nga compagnie. Mpo na nini Papa Mfumu Alongo ba papa bakendeki na likambo wana? Esengelaki ete ba compagnie mine ekoka kosalema, me kobebisa na kobebisa, ba papa bakendeki na likambo wana. Sikoyo bomoni ndenge ngai nasali makasi, imprimerie elingaki kosalama ndenge ba papa bazalaki, me esalamaki te. Ngai natelemeli imprimerie yango, esili. Napesi bino ba mama mokumba ya kotonga, pamba te bino nde bokolesa, bino nde bokoyamba. Azwi mokumba apesi biso. Me soki nalobi nabanda kotuna bamama ndenge tozali, soki tolobi nabanda kotuna banani oyo ndenge lutendele tobandaki misala na ndenge ekomi lelo, boni oyo bakendaka lisusu te to bakenda, tokomona kaka moke. Ngai nakenda mbala moko, ngai nakenda mbala mibale, me mokumba apesi biso totonga, totonga na baparoise, pamba te mabota na ekoya, bamosusu bakokomelaka na baparoise. Totonga. Me yo na ngai alobi botongela nga lutendele. Apo opeseli nyoko moko, azwi bozwi na ye, apesi yo ndako etage oyo omoneli mpasi te, nzala, awuti bisika awuti, ntango akoya olongoli kaka nini, pianga ata moko, pianga ata singa matembele. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki yango mpe na nzoto papa Diangienda. Mpasi te, ozela yango mvula na mvula, osi olongola no makanisi na kokufa kaka boye, me ozwi yango. Yango zoba papa azoloba tokosepela ata eleki mvula boni. Toyebi histoire bana Israël ba mama 30 ans, me liloba Nzambe ekokisamaki. Me lelo biso ba mama tozwi bole maladi na tango mpe eumeli, bana bazobala te. Biso ba mama nde toya balobi ya noki, tobetaka mabaku noki. Papa alobi nakoliaka niongo ya moto te. Ata yo yo okei osepeli na yango te, yeba ata na bana ya bana no na bakoko na yo ezali na baoyo bakosepela na mosala oyo osalaki. Niongo wana efutami. Yango wana ba mama lere bazwi mokumba bapesi na ngai yo mama Mulu, balobi tonga lutendele mabota na mabota bakoya kolia kozwa bilia. Yo olobi etali ngai te. Yo moto ya masenginya akopesa masenginya, ngai mpe moto akoyoka ya koyoka, ngai mpe moto ya bolembu ya bolembu. Nakosala te. Kasi bamama toyeba ete toza na niongo, pamba te mokumba wana eza ya mama Mwilu. Mpona nini tata Kimbangu ntango azwi mosala boyeki na ye amonaki moto ayoka mbala moko te, moto aza motu makasi. Me mama Mwilu alobi te, Simoni ndima nga nakopesa yo maboko. Lelo mama Mwilu andimi yango ti 38 ans. Mission esili ake, biso tokomobenga bamwilo moke balandi. Elelo bazwi yango bapesi eza ya mama Mwilu. Me ngai na yo tosundola mosala ya mama Mwilu oyo bapesi, mpo mama Mwilu balobi yo nde ondimaki opesa nga maboko, mosala yango osala. Si ba mama Mwilu yango biso nyonso. Ngai nakendaka su lutendele bikateli napesaka lisusu. Totali papa vision na ye ezali ya malamu ya ngai na yo, kaka na lutendelo apesi biso, alobi na mikolo ekoya na nzoto ya papa Diangienda na bosani ane mama presidente generale ya liboso mama Kap na lutende. Papa alobi mikolo ezoya liboso toza kokende nzala ekokota na mokili. Mama moko bota bana 7 8 lelo eloko ya kolia eza te, ozwi mwana moko bobomi bole, lobi ozwi mosusu ti bokosilisa bana na bino. Mama presidente alalaki na mabele asengaki bolimbisi. Papa alobi nayoki. Mais ndenge tolobaka ye tata adose liloba na Nzambe elekaka te. Lelo kaka biso tosengaki bolimbisi. Lelo kaka biso balobaki ete biso tokolia bana na biso. Azwi mokumba na mpo ete bolia bana na bino te. Yango ekotonga. Bamama oye! E soki totongi te, toyebi nini ekoyela biso. Ekokokisama. Bino bolobi esalema te, me botonga mpo ete bolia bana na bino te. Me bamama tolembi. Tosundoli mama Mwilu ye moko kuna na litendele na ye epai ye andimaki mosala, yo moko luka osilisa. Bamama tobongisa. Mais papa alobi ba mama bozosalela nga compagnie oyo elobamaka bino nde bozokokisa yango. Esengo to esengo te? Esengo. Mama nalingi ti na suka yawe atangela ngai etango azoloba atangela ngai nde nzala ekokota ngai nakolia manioc ngai nakolia soso na ndako na ngai nakoki koboma mwana te. Yo okendaka na yo lisusu te, osalaka te, ekateli opesaka te. Etango wana oya koloba tango ekoki, biloko okozwa ngo ndenge. Okoloba te nzala oyo ezoya na mokili eza na 100 kilomètres à l'heure. Alobi nzala oyo ezoya nayebi te soki ekosala ndenge nini. Yango wana bozongisela nga lutendele. Mboka eyambi biso, pasteur communal azokumisa. Botombola mingongo mpo toyoka slogan na bino. Ngamanzo oye! Soso apesi biso tracteur eza na lutendele, toza kozela ba outils ekoma mpo tobanda. Lelo oyo samedi tozalaki na plateau de Bateke, toke komona place il faut tozonga semaine oyo basala ba traçage, tokotisa tracteur, misala ebanda. Papa alobi tolona biloko ya 3 mois, bosala ngo na lombangu. Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Batata mpe bamama, soki toye lelo na Ngamanzo na commune ya Maluku, ezali na mission mibale. Niveau wana tokomi ba veritable kimbangisi. E Nzambe akosepela na yo mpe miso na ekotala yo ntango nyonso. Toboya kondima toli ya bato mabe, ezala na ba chorale, na ba groupe, na ba cellule, na ba paroisse, ba commune, na ba soki na ye. Mes serviteurs sont devenus infidèles, c'est-à-dire ba missionnaires catholiques protestants natindaki liboso batikali lisusu na ndenge mission natindelaki bango te, bapengwi nzela. Yango naponi yo Kimbangu obikisa libota na ngai. Ye alobi ngai nakoki te, alobi yo kaka, toyebi histoire nyonso. E moto oyo bakangi ateyi kaka pendant 5 ans, plutôt 5 mois, ateyi kaka 5 mois na 12 jours, basali complicité ya l'Etat belge na ntango wana, ba commerçants na ba missionnaires catholiques protestants ba trahir, bateki Papa Simon Kimbangu, bakangi ye, basambisi ye na conseil de guerre, un innocent civil, me basambisi ye na basoda na mabe nini ye asalaki, kaka mpo na koloba ete mwindo akokoma mondele, mondele akokoma mwindo. Bokokende bino bamindele babelge, tokotikala kokonza mboka na biso biso moko. Wana nde lisumu Kimbangu amema. Me moto azoteya liloba na Nzambe na nguya, azosala makamwisi, kosekwisa bibembe, kotelemisa bakoka, kotalisa bakufi misu, makamwisi ya ndenge na ndenge. Azwaki estime ya bato ebele, bazotika bamboka Angola, Brazza, Kinshasa, wapi bazotonda na Nkamba. Epesi boyo bayaki liboso, mpe aza mbala liboso te bato baya kotuna biso ke bolanda modèle na bango. Meme na cadre ya travail na ngai nasalaki sur Papa Diangienda na licence na conseil d'Accra ya bakonzi ya mangomba nyonso ya mokili mobimba basanganaki na Accra. Kuna balobi bolanda modèle église kimbangiste ya autofinancement. E badeklaraki boye, esika ye atambola masa likolo ya mabanga batrasa ya makolo. Tomoni awa bana na Ngamanzo aye kokuta soki 14 arekiperaki, atikaki 70 soki combien. Ake na mboka Paul, toza kokende kuna na bafaki basetiki badirigeant bakoreki equipe nationale, arekipere mabele ebele mpe tosombi mabele ebele, baparoisse to implante yango. Tala na ye nde ekomisi ye boye. Mais bino soki bolemba, yeba ke papa aza na posa ya bapasteur oyo balemba te, aza na posa ya pasteur oyo motu ezosala kokanisa na nini nakoki kosala mpo na likambo oyo, kolukela papa solution olia kokende kolela mikolo nyonso kaka epai ya papa. Papa alobi bomemela nga baproblème te, me bomemela nga basolution. Donc rendez-vous important, surtout bino bapasteur ya Maluku. Bino ya 3 mois aza kosenga noki tosala yango. Yango ba mama totikala su nsima te. Baninga oyo baye te, yebisa ye soki oyoki kaka communique eleki o motuka soki ekoya na selema ekomi tour na bino, bowuti bangafani wapi bino nyonso boye bokoti toke plateau. Oseya mokonzi abongi na bato, mokonzi abongi na mbongo. Le 6 avril papa asengi tokende ebele na Nkamba. Ah, papa, ba mama toza important. Plateau oyo papa Diangenda atikaka ebendani ebenda oyo bango plateau esili me Nzambe apesi mayele esika abimisi ba mama bazusu place na plateau nde bateki. Nzambe aza kosala nyonso wana mpona bolamu na biso. Nde yango ba mama soki papa apesi vision kolona kobokola, meme oza na esika na yo moko, luka olona, luka obokola, oyo eza koya toyebi te. Tokotisa bangombe, bangombe esi ebandi deja kokota, bameme esi ebandi deja kokota, balape mpe esi ebandi deja kokota, mabata mpe ebandi ko eh, bamama le 27 oye totali mpo na le 27 papa koyeba te makambo nyonso oyo aza kosenga toza kokoka moke moke ata tokomi na suka te. Nzambe alingaka bongo ndenge alobi nayaka na esengo na bamama na ngai, soki nasengi kaka bayoki. Yango aza kosenga biso topesake maboko na mabondeli. Papa azo se plaindre mardi akoya boye, mama Mula azotambola na bakomi akoya akutana bamama mpe bamama ya kotanga. Sikoyo bozolela pasi, bolingi kopesa ngai maboko te, ngai mpe nakopesa bino ndenge nini? Toyaka ya kotanga na baparoise na biso oyo toyaka kopesa maboko, toyaka mpe kolelana na ntina mabota na biso, na ntina na banzoto na biso. Me yo mama olingi mabondeli to olingi kaka kozwa ngo na facilité? Non. Soki ye moko papa Simon Kimbangu amonaki pasi, mama Mulu amonaki pasi mpo likambo ekoma boye, biso tolingi facilité, me epai ya Nzambe ezalaka dona dona. Ye apesi yo, yo kosani yo mpo ozongiseli. Nde ya bamama totelema, ata batata tozali ya totelema na bateau de pêche. Papa alobi oyo nzala eza koya na Nzambe aloba nayebi te, nazomona neti na freiner mpo soki ekoyela nlibu wana ezali pasi. Kaka lilobo alobaki tokoboma na ndako, tobanda oboma bana kokokisa yango. Bamama totelema, tozongela nzela Lutendele, tozongela nzela plateau kuna mpe nokenda Nkamba. Soki nazwi bahectare boyokisi bamama, tomati tokei. Mokumba eza ya yo mama, moto olesaka yo mama, oyambaka pamba te ondima yango banda 1921, ondimi yango banda 1958 59 pardon, na le 27 avril. Toza na mokumba ya makasi, yango wana tozala kati na boyokani, tozala bomoko. Union fait la force mpo tokoka kolonga likambo. Soki balobi oyo bia etali ngai te, nga kutu kuna naza wana ya bino. Neti ba jeune na so na bi ba jeune batelema baza moke, batika mikumba na ba mama. Est-ce ba mama oyo mpe lelo bazalaki mpe ba jeune mpo bakoma ba mama? Elingi koloba ete mosala ezali ya biso nyonso. Soki tomemi yango kati na koyokana, kati na bomoko, kati na bolingo oyo Tata Molimo Santu alingi, ekokokisama. 17 le 3 Congo, ba presidente ya Congo, ngai nazalaki wana, nayoki Tata Molimo Santu alobi biso tofukami wana, ngai nakosala likambo na ngai na mokili, kasi nakosala yango na nzela ya bino bamama. Soki boza na koyokana, boza ya kokangana, likambo ngai nakosala ekolekana na nzela ya bino bamama. Sikoyo leo mosusu na examen oyo apesi biso, soki tosali yango kati na koyokana bomoko ete tosilisa likambo asengi biso, Nzambe akosala. Mpo mokili eyebi bapesi biso bilona, bapesi biso kobokola, soki tokokisi te, pasi ekoti, bakobamba biso mabanga lokola mokanda Zacharie chapitre 8 verset 23. Yoka bino moto bozalaka na Nzambe, biso tokoboma mokili nzala bamama. Alors zwa likambo yango na kati na motema na yo, lata yango. Ezali mpo na yo, mpo na libota na yo, mpo obikisa mpe mokili. Nde kuna tolobi ete ba vision ya Tata Mokonzi ya Bule asengi totonga, asengi tolona, tobokola. Yango tozali kotambola mpo na kolamusa e mpo na kokende na suka ya kosilisa. Papa alobi le 27 avril Clôture ya centenaire ezali le 6 mais mama Mulu akomema yango ti le 27, akangi sanza avril 100 ans tolekisi centenaire. Nde nasengi le 6 bandimi bamata ebele, nasengi le 27 bamama na nga bamata ebele. Ata ozalaka na pasi ya makolo, naza kozela. Nzambe abengi yo, Nzambe abengi nga, mpo na nini yo koluka oyeba te mpo na nini papa abengi iyo? Nakoya na molimo, toyebi te nini akomisaka. Papa alobi boye, ndenge tokomata, tomata na biloko ebele. Apesi biso exemple ya Jeteki, alobi bomoni Jeteki ndenge akotaki. Bino bamama boza ebele, nalingi boleka kutu Jeteki. Mpo na Jeteki bamama baza na dirigeant, bamama baza bisika nyonso, friki bango oyo bamama baza bisika nyonso. Bomata na biloko ebele, naza na posa ba armoire te, ba television te, biloko ya kolia na kolia. Bato bazokota butu moi, bawei bazali, ba chantier ezali ebele, bokotisa yanga biloko ya ebele. Eya misato, mosala esalema. Mbongo na nga bamama bayelaka nga yango, nasalelaka yango mosala. Bamama ye banda kobombaka ndambu ndambu, banda nanu likelema nanu ya yo moko nanu ndambu ndambu. Kuna soki opesi na ekateli, mama communale aleki, mama presidente communale aleki, ale kuna nde bayaka papa abenga nani aza na 100 dollars, yo oke liboso ya Tata Molimo Santu mpe obibi. Nde yango tolobi boye, biloko ekota ebele. Selema yo oza na première catégorie, bongo te mama? Tokatelaki bino nini? Mama na mama saki ya loso. Bayebi to bayebi? Bayebi. Komi na Selema oye, tokataki komi na Selema, mama na mama saki ya loso. Toyebisaki ya loso ekomi 50. Ntango okobeta calcul, olobi nafuta ticket kuna na nkamba na Kekelia, kuna na nkamba Ntintai, eske saki ya loso nakokoka? Eh, bamama oyo, mama Mulu azalaka no molobeli ya mokolo na mokolo epai Tata Kimbangu, ofutaka ye nini? Mvula mobimba tozomona mama aza koleka na spaghetti oyo ya 500 francs, ozomema yango boye na defile, oke kopesa amweke eza te, me ozwaka ya moke oyo bapesaka yo, omemi yango oke kopesa ye. Atelemi wana mbula mobimba, asepelizaki kaka mbula moko le 27 avril, akolobelo ndenge tolongolaki egoïsme. Bamama, tobengi ye molobeli, biso fo tosepelisa ye mpo ye azala molobeli na biso akafukafu epa Tata Molimo Santu. Nde tokataki mama na mama saki ya loso. Tolobaki boye, bofongola bakaye. Mama président, tolobaki tia barecouvreur, fongola kaye. Bamama banda kobwaka malembe malembe malembe, akoki 500 apesi, akoki 5000, 2000, ti kokoma le 15 avril. Soki akosuka asuki, soki akokoka akoki. Esika bokosomba video ezali na motu akoki kokokisa 50 te, bokangi yango na oyo akopesa. Ntango bokosomba basa, motu alobi ngai nakoki, amibimisi ye moko asombi. Me na biso nyonso tofongoli bakai, tobanda kolongola maleme maleme, ndenge mpe ya ticket. Comme ça papa ali akomona banderole eleki na afki Selema, komi ya Selema. Lere azotala bino, tala basaki ya loso monene, baye kolesa ngai, baye kolesa mama Moyo, baye kolesa bawei, baye kolesa bandimi na ngai. Esengo te, esengo te, toza kozela bino le 27. Presidente na presidente akoleka na bato na ye na biloko oyo ye ekatameli ye. Nde yango bamama, le 27 papa aza kozela. Soki okokende te, tinda. Me papa alobi tozanga te, soki makoki ezali, kende. Mpo na nini? Mama oyo amonaki mpasi, lelo tofandi na bakiti boye, ngai nazwi mikro boye, naza koloba, natangi mpe Biblia, nalobi mpe batata bayokaki nga, tozalaki bato te. C'est grâce à mama Mwilu. Soki abebisaki, toyebi te tolingaki kozala banani, mpo biso tozalaka babebisi. O mwasi atongaka te. Ekeke oyo Papa Diangenda alobaki mwasi akotonga. Biso tozotonga ekolakisama na mokili mobimba. Alors so tomata tokende kopesa ye esengo ebongi na ye, lokumu emati e, ebongi na ye. Mpo soki ye te nde liyebani te. Toyembaka yango na banzembo. Soki ye te nde liyebani te. Yango wana ba maman le 27 sensibilisation ezala makasi. Papa alobi le 6 tomata ebele. Le 27 soki omoni ke tika komata te, tikala kaka. Tomata amona ba mama na ye baye ko clôturer centenaire ndenge tokotanaki nango na centenaire ndenge mpe tozoya na clôture ya centenaire mpo ete akoka kosepela. Toyokani na ye ba mama? Eh, tomema na baninga oyo baye te. Sensibilisation ezala makasi. Papa santi lokito ndenge topesaki yango na centenaire ndenge mpe clôture ya centenaire tokopesa yango. Po papa alobi otumboli ba mama. Otumboli papa. Eh, namoni ya besoin esengo te. Papa asepelaka. Otumboli papa. Otumboli ba mama. Naloba pe batata. President apaki yo. Aloba nini? Otumboli tata molimo santu. Otumboli tata molimo santu. Otumboli ba tata. Mama, bobosani. Mama moye. Otumboli papa. Otumboli ba mama. Otumboli ba mama. Otumboli ba tata. En tout cas, ekozala benda bika bango le 20. Biso toza le combien? Le 27 avril bango le 20 mai. Nde yango biso nyonso totelema, tozala derrière Tata Molimo Santu ndenge toloba pour papa. Tokokufema eza slogan ya monoko te mais ewuta na makanisi na molimo na motema na biso mobimba. Nakanisi yango naza kotambola mpo ete totonga, mpo ete tolona, mpo ete tobongisa dejà le 27 na biso. Nde ngai nazalaki te le 5 fevrier. Papa asalisaki ntinsani ba mama Europe contre RC Angola. Ngai nakendeki te, alobaki natikala mpo na misala. Kasi alobaki na ngai mama comptable aya mpo akangisa mbongo nyonso ya mama bongo aleka nango. Mais bango mutu bakendeki, aza na oyo ya moke oyo ewuti na monoko ya Yahwe oyo apesi biso ba mama oyo totie bolembu, ba mama oyo tolingi lisusu kosala te. Okosalaka mpo na mutu te, mozoboya kosala mpo na ozoboya nde Simon Kimbangu Kiangani. Yawe ozoboya. Mama aleki ozwa moke miniti nini oyo papa alobi tobomba te, toloba yango na ba maman e ba tata mpe bayoka mpo bango mpe babongisa nzela na bango ya bateau, bateau de pêche. Tata Molimo Santu, na lotomo ya Mama Mokonzi, na koloba maye Tata Molimo Santu alobelaki biso mokolo ya le 5 fevrier. Tokendeki na ntina ya ntinsani oyo esangisaki Congo-Brazzaville, Congo-Angola mpe Europe. Kolandama na bosengami ya Tata Mokonzi ya Bule, biso Kinshasa tozalaki na le 26 awa apaki contre afki nde esengamaki na ba Congo mibale na poto babunda le 5 fevrier. Tokendeki na Yeluselemi, tokotaki na kati ya residence wapi epai Papa Mokonzi ya Bule ayambaki biso. Tango tokotaki, papa komona ba mama na ye, papa atondisamaki na esengo. Liloba na ye ya liboso ezalaki koloba ete, Ba mama na ngai, nazali na esengo makasi, pamba te maye nyonso nakosengaka bino bokosalelaka ngai yango. Papa alobi, Naza na esengo makasi, nayebi te nakopesa bino nini. Tata Molimo Santu alobi, Crise eza koya makasi na noki penza, yango naponi bino ba mama bolona pe bobokola. Lutelele napesi bino, wana nde ekoleisa mokili mobimba. Lutendele epai wapi mokili mobimba ekoya koluka biloko ya kolia. Botonga bandako, bandako mosusu bokoyamba bapaya. Ba ndako mosusu bokobomba biloko oyo ekowuta na bilanga. Bosala bilanga. Nasombeli bino tracteur. Biso nyonso tomonaki tracteur oyo eyaki na centre. Kasi ezalaki na ba outils te. Tata mokonzi ya bule alobi, le 20 fevrier, tracteur ekoya dejà ekokoma na ngambo ya Brazzaville mpo ete ekatisa ngambo ya kote oyo mpo ete ekoka ko labourer mabele. Kasi ye abeti sete makasi, alobi ete topesa ye retard te, tolona soki bauti ekomi ayoka ete toloni soja, toloni masangu mpe biloko ya 3 mois. Tata mokonzi ya bule alobi manioko ewumelaka na mabele, kasi eza mpe na importance, pamba te bato mosusu bakolingaka kolia loso te, balingaka kolia fufu to kwanga. Tokolona manioko, tokolona mpe soja na masangu, pamba te soja na masangu yango ekopesa possibilite ya usine na biso ezali kotongama na Lutendele mpo ete elesa ba aliments ya banyama oyo ezali kobokwama na Lutendele. Atuni ba mama ya Angola, ma ba mama boza na nyongo na ngai ya ba 10 dollars, ba mama ba mitali. Alobi na mama presidente nationale ya Angola, mama boza na nyongo na ngai ya 10 dollars. Afukami alobi papa ingeta, ba cahier eza kotambola. Atali bango atuni bango boyebi nyongo na ngai ya 10 dollars boza na yango? Atali kaka papa alobi ba poussin, ba soso. Nalobaki bokotisela ngai 30 000 poussins na noki. Posa na ngai ezali ete ekota au plus tard fin fevrier, emikotela mpo ete nalingi retard te. Bopesa ngai retard te. Mama ya Angola alobi papa, kaye ezali kotambola mpo ete toya kopesa yo ba 10 dollars na yo. Ndenge moko na Brazzaville. Batuni mpe Europe, Europe alobi papa biso deja tobandaki mpe tobandi kokotisa mbongo epai ya mundele mpo ete basoso na yo eya. Papa asepelaki, mais abetaki sete ete tosala noki topesa ye retard te. Avandi atali likolo alobi Lutendele, abeti sete na Lutendele, alobi ba maman Lutendele nde ekoleisa mokili mobimba. Ngai, bino ba maman nde tokoleisa mokili. Bato ya mokili bakoya koluka linyoko na Lutendele. Ba frontières ekokangama, biloko ya kolia ekozala pasi, kasi na Lutendele nde bakoya kozwa biloko ya kolia. Bosala noki. Sikoyo naza na posa dejà nayoka ke Tracteur esali mabele ekotisi biloko ya 3 mois, pamba te biloko ya 3 mois ekowumelaka te. Ekopesa biso possibilite ya kosala, ya koteka pe kosala misala mosusu. Abeti sete, alobi anti foudre. Kuna na Lutendele toza na ba batterie oyo mundele aki ko implanter. Mais Tata Molimo Santu alobi ete yambo ete bapelisa yango, Mpo ete 30 000 pousse na ye ekota, totelemisa antifoudre. Antifoudre ezali antenne batiaka mpo ekanga ba bakake, pamba te soki mbula eye na bakake ekobebisa ba machine na ye. Alobi ba machine wana eza trop cher, tokozonga susu na nsima te mpo toza na retard. Nde bosalela nga noki noki botelemisa antifoudre mpo ete ebebisa ba batterie wana te. Mais ba soso na nga botie na ngo, bopesa nga yango na noki noki. Naza kozela bino, nga naza na posa ya mbongo ebele. Natiaka motema epai na bino, naza na elikya ete bokolemba ngai te. Maye wana Tata Molimo Santu abetelaki biso sete le 5 fevrier na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Merci. Tokomi na suka. Ye moto akendeki, ye mpe moto ayei biso makambo oyo ye moko te, bazalaki na mama Christian general, bango nde bakendeki, bayoki makambo oyo tata mokonzi ya bule asileki koloba. Yango toza koloba mpo epesa biso makasi, elendisa biso bayo toza ya kovanda mpe ya kolala, totelema tokoka kosala mosala ndenge alobi abetelaka biso tolo, biso mpe tokoyokisa esoni te. Nde yango wana tofongola mokanda Psaume 119 verset 30, kuna elobi ete napona nzela na ngai kitoko, naza na posa nini ya ekateli. Mpo na nini oza na posa ekateli? Mpo oyebi nzela oponi eza nzela ya lobiko, yango ekobikisa yo. Yango wana mpo ete obika il faut pesa, mpo olonga nango il faut tonga, ndenge alobi totonga tobokola yango. Ntango ekateli eye, yamba yango na esengo. Ntango oyambi yango na esengo, akopesa yo, okotonga, okosomba mpe bibwele, tokotonga ntina baparoise na bisika nyonso, pamba te toponi nzela oyo ya kitoko esengeli tosala. Papa aza ne pauvre te, azotungisa mpe biso te, kasi ezali mpo na interet na biso. Nde mwana mayele asepelisa tata ni ndenge mokanda ya Masese 10 verset 1, mwana mayele asepelisaka tata na ye. Yo soki oza mwana mayele, na nyonso tata Molimo Santu azoloba, yamba yango, zongisela ye, mpo soki ye asepeli, biso tozwi nini? Mapamboli. Nasukisi nanu bongo, okonga tata mwana mpe tata Molimo Santu. Amen. Amen. Selembao oye! Toyoki to toyoki te? Tokosala to tozali kosala? Tozali kosala. Soki olobi tokosala, oza nanu sire te, lobi ya biso te. Tozosala lelo. Lelo toyoki na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Mbote na balandi ya radio television Kimbanguiste. Solo bandeko balandi epai wapi biso tozwami, bozomona 4 oyo ndenge ezali, bino moko bomona ndenge 4 ezali. Tozwami na kati na commune ya Selembao epai wapi mama generale mama Rose Lukisimba Makese aye mpo na ntina ete tokoka kosala mosala na ntina na mokumba monene bamama baza na yango, parce que tata mokonzi ya bule alobi na bamama basunga ye, bapesa ye maboko. Nzala ekoya na mokili, pasi ekoya na mokili, kasi atie elikya epai bamama bapesa ye maboko elongo na ye moko mpo ete tokoka kolonga etumba wana. Bamama boyebi ndenge mosala eza kosalema na kati na Lutendele, ndenge mama general auti oyebisa biso na kati ya plateau de Bateke, mpe bapesi biso esika tosala misala. Lokola apesaki biso tracteur, tobakisa 3 tracteur, alors tokobakisa yango na nini? Na misala yango. Biso tozwami na kati ya commune ya Selembao, tournée pastorale ya mama générale mama Rose Lukisimba Makiese, mpo na ntina ete kotombola misala ya Nkamba, mpo na ntina ete kotombola tata Simon Kimbangu Kiangani. Bandeko balandi epai wapi biso tozwami awa, bino moko bokomona boyei ya mama na banza. Tobombeli bino eloko te, bomoni maloba ya mama, boyoki e maloba ya tata pasteur ya paroisse ya Selembao, papa Salomon Muteba, bouti kolanda. Bino moko boza komona ndenge nini paroisse oyo eza décoré. Alors toke mosika te, tolanda ndenge misala ekosalema. Bolandi mpe maloba oyo mama secrétaire général asili kopesa epa bamama, parce que azwi yango fraîchement na monoko ya tata Simon Kimbangu Kiangani, mpona kolendisa bamama, mpona kopesa makasi na bamama, mpona kopesa papa coup de pouce. Alors bolala te, mama yo moto oza ya kolala, lamuka, oyeba te ete misala esili kobanda. Misala eza kosalema awa na ville province ya Kinshasa elongo na mama générale Rose Lukisimba Makese. Tolanda ndenge misala ekosalema na kati na commune ya Selembao. Na banza bomoni Selembao, bomoni pardon, bomoni Masina, bomoni Kintambo, lelo tozwami na kati ya Selembao. Bokomona bino moko ndenge tobanda otambola na baparoisse, tozolakisa bino lolenge kani misala mizali kosalema na kati na baparoisse nyonso oyo tokoleka. Tolanda. Nalataki mama, natali site oyo bino bozobenga poulailler, nzelo tata Molimo Santo azobenga yango ferme. En tout cas bamama, félicitations, sans vous flatter, ya solo. En tout cas. Nayebi ke mission na ngai ekomi na suka, bientôt nazozonga Nkamba. Mais témoignage ya liboso nakopesa ya bamama epa papa. Bamama oye! Oye! Botransforme Lutendele. En tout cas, longonya na mama général, bosimbe makasi, mabondeli makasi, botiaki mpe mabondeli makasi, nzoto ezala toujours kolongono na mokumba monene oyo asili kozwa. Incroyable mais vrai. Natali basoso lokola bapesaki bato mosala te, soki babwaki maki bato fo bazwaka yango baketikaka esika songolo pakala. Mais na ba innovation na bino bakoti nga susu na nakokawa bi papa ya maki soki elongwe awa yango maleme maleme na courant ti eke kobima eke esika songolo pakala nde bato bakozela yango ezaki no eutala na mosika na maboko Natali machine yango ngabi oui mama Fki atombolo lingomba mama oye e natali kabaka tata mosusu botongi kuna mosusu oyo bozosengela paratonnerre soki paratonnerre babengaka yango natali ndako ya mondele batata oye batata oye pardon boyokela motema mabe te eza kaka témoignage nazopesa pamba te ndako ya malamu yango bazwelaka mesure Afki oye nga nalobaki yango mabe lokola nazala na toujours mwana bamama na banda kozanga te na masanga na bango parce que na mayangani na bango pamba te botomboli mosala ya papa Mamwilo ye biso magesa tozozela kaka rendez-vous na biso bokomona yango mpe boseki me ekoya te ekoya batata oye na ngiringiri tata moko apesaki ntsitsani mokolo wana mama présidente générale aza tata selo ya selila mpika akutanaki na likambo papa nkulutu yoka papa eye mpe ntango abandaki koya mvula ekutaki na nzela makasi ayekuta nja mama si batie na mabele biso nyonso tokamwe biso yoka sekre ebimi donc bokamwa na bino te ingeta papa nde mama beti ayebisi nga bi paseki moi nde tolali na nzela tokomi na yanda obimi lokola mwafi mwana ndeke moko poli mbula batieli nga mpe na moto nazoyetela babemoni mpasi ozomona un jour ekofuta yo. Merci beaucoup mama. Nde na nzela mpe nazwi mama moko ya lingwala natangaki te na osala mama moko ya banda ya non, ya kosalaka ye mosala na ndenge ya solo. Bana mama oye, bana mama oye, Nzambe Molimo Santu akolingaka makasi baoyo bakosepisaka ye na solo. Mpe na suka balobi ata obeti libaku me akobatela yo kino suka po ete libaku wana esala efe na nzoto na yo te. Bana papa oye, lelo nde badepute congolais mpe yango ya bi bon otala na akoti lomo na poche abimisi photo ya kabakata chinois mobange ya chinois abi oyo biso nzambe tosambelaka ye me nzambe oyo ya bino aleki banzambe nyonso ya mokili oyo epuis mutu moko akomeka ye na mokili oyo aza te chinois moto azoloba na kati ya chine eske boyebi ye bakongoli mbala wana kaka bazotala na boye chinois abimisi loboko na poche atalisi foto ya tata Simon Kimbangu kya bana papa oye eza ndoto te leki ya depute wana moto apesaki nga bakono nyonso ya depute wana fa toswana boye leki nde moto abetela lisolo abi papa témoignage eza kitoko donc papa Simon Kimbangu Kiangani azali imbattable na mokili mobimba moto akomeka ye azali chinois atémoigne yango na kati ya Chine me yo biso bakolo Nzambe tokangami kaka na kofundana na kowelana na koswana na bitumba na bamagie na kinduki na makambo nyonso na bobe yango wana tokangami nango. Mais papa azokebisa biso na Ephésiens 4 chapitre 4 verset 30 à 31 papa alobi kuna bana na ngai boyokisa molimo ya tata molimo santu soni te, c'est-à-dire boyokisa molimo ya Nzambe soni te, pamba te kati na bino namoni ete botondani na misala ya mabe. Kasi recommandation napesi bino, bolingana, boyokana, bosalisana. Mpe bolimbisana na nkombo ya Nzambe, lolenge Nzambe alimbisa biso na nzela ya Kristo. Bana ba boye, bomba bomba. Tata moko azalaki na azalaki marie, mais alliance ekomaki kola jeu de dame. So apekisaka biso na mwana wana na mama wana. Mwana liboso bake basali makambo na bango nyonso na mbongo bakaboli, mwana mibale ya misato. Oh! Ntango akomi kaka na porte, basisi makambo na akomi na porte nzembo. Miso ma Nzambe mamoni yo, maso kosala o mokili, yokanisi obombami. Miso ma Nzambe mamoni yo, Bongwana, banga kanda na Nzambe. Refrain yango elobi kima kima masumu bongwana yaka tobina Nkolo kima kima masumu bongwana Yaka tobina Nkolo, miso ma Nzambe mamoni yo, manso kosala o mokili, yokanisi obombami. Miso ma Nzambe mamoni yo, bongwana, banga kanda na Nzambe. Kimbanguisme oye! Mama Mwindo ye! Tata wana asutuki, elekeli ye. Deux jours après akelakisa nzembo, kasi epesa motif ya nzembo yango ezolakisa na bato te. Siko ntango papa Simo Kimbangu Kiangani azobete kozala nsima ya mutu te, me moto ya ndenge wana nsima ye aza na nkuka nkangu mombe elandaka ye. Lelo mabe nyonso azosala nkangu wana mwamba te ya ye ezala pasi akata kwa so akati bango kwanga mwa balinga ye lisusu ezala. Tala neti na papa azobete kozala nsima ya motu te na ndeko ngombo oyo biso nyonso tozala nsima tata Simo Kimbangu kya Kiangani na libota mosantu mobi mobi. Mama bosi bopesi 10 dollar ya papa. Napesi te na asi nakopesa. Yo oza kopesa. Tala kuna tala kuna na television laka bato laka bato kuna. Eh, nakopesa Pona papa akopesa. Nakopesa pona papa Simo. Ok. Eh, Kombo na nani? Kombo na nga mama Miezi nana. Mama Miezi eh? Eh, okopesa merci beaucoup. Mbote mama. Mbote. Kombo na nani? Kombo na nga mama Lukeba Gabriel, naza fitiste ya Selembao. Oza fitiste ya Selembao. Yo oza nani kati na lingomba? Ngai naza mondimi simple mais biso nde tozotambwisa afki na compte ya cellule ya mare ya nini ya Inana, cellule mama Kinzembo. Cellule mama Kinzembo. Ndenge nini ba 10 dollars ya papa, ndenge nini ezopesama kuna? Ba 10 dollars ya papa mama nakoki kobomba te. Ngai moto ya liboso leka opération wana eyaka mpo kotambwisa na mama Sele. Nga moto ya liboso napesa 10 dollars na ngai. Opesa 10 dollars na yo. Papa te. Oza na nionga papa te. Est ce que bozo sensibiliser ba mama na tina na 10 dollars? Tozo sensibiliser ba mama. Mama Selo Mayukula azalaki na plate, aza nanu na repos, mais biso nde totikali kotambwisa afki, tozo sensibiliser ba mama, ba mama mpe bazopesa yango, toye topesi mpe kimbelekela. Oye na kim tala kuna mama 10 dollars mama général azolobela papa aza kosenga biso mpona bapuse na ye nyonso opesi yango tala kuna. Napesi te mama, napesa mokolo nini? Na départ ya le 27 avril. Avant le 27 papa alobi basoso wana topesa 10 dollars avant ya basoso. Napesa so bafutinga na mosala, napesa papa fongola bafuta biso, napesa mama. Ok, totondi yo kuna. Mbote mama. Mama, 10 dollars ya bapuse oso opesi? Nano napesi te mama, naoluka. Nini ezozanga mpo opesa papa? Molimo Santo oluba. Malembe malembe mama na ngai. Okangisa maye malembe. Okopesa yango semaine oyo to semaine ekoya? Napesa semaine oyo tokokota. Semaine oyo tokokota nakoya kotuna yango. Napesa mama. Na makelele. Mama se présente kuna bayeba yo. Merci mama journaliste. Kombo na ngai ezali mama révérende. Kalumba Amonazo Belinda. Mama Belinda bazolobela makambo ya 10 dollar awa ya bapousse papa aza kosenga biso ndenge nini bino kuna na commune na bino? Biso na commune na biso ya Ngaliema totelemi pamba te tata molimo santu alobi aza na posa na nokinoki tokotisela ye basoso na ye tokaboli bafiche famille na famille tokomi bamikolo bakopesa 10 dollar bana mike bakopesa 5 dollar yango wana biso na komini na biso tokaboli bafiche eh. ekabwami na famille na famille mutu na mutu soki bozalaka 5 soki bozalaka 10 soki bozalaka 20 liste ezali papa apesi 10 dola mama apesi 10 dola mokolo apesi akoli asalaka na ye aza na possibilité ya 10 dola nde apesi bana mike na biso bazali kotanga tolukela bango mapamboli tokomiseli bango 5 dola 5 dola mama journaliste ngai na libota na ngai papa 10 dola ngai 10 dola bana na ngai nyonso naza na bana 5 5 dola 5 dola 5 dola na suka na tie total montant oyo ngai nakopesa nzambe na ngai na ntina kopesa ye maboko oyo nakomatisa mbula ye na basoso ezali kobetela te biso totikali nsima te biso toujours en avant en avant biso toujours en avant. Mbote pa mama. Mama tozolobela likambo ya 10 dollars ya poussin opesi to nano opesi te tala koto oyo yebisa bango kopesa mokolo nini naluka nzambe asunga semaine tokobanda semaine tokobanda naya kozwa wanga moko nzambe akabela biso tokopesa tokopesa eh. bongo yo tokopesa moni ba jeune fille bino 5 dollars osobongisi 5 dollars na pusa tozobongisa papa simoki mbongo ngai napesa biso tokopesa pesa nga mokolo nga na yanga moko naya kozwa ngo mokolo ka oyo nzambe akopesa yango biso tokopesa ti mokolo nzambe akopesa yo nzambe akopesa mpo nzambe apesaka nyonso ntango nyonso donc tokopesa balobi na bajeune fille nini tolobi na bajeune fille oyo bazali koyengayenga na libanda oyo bayebi likambo oyo te bakota mpo bayeba likambo oyo mpamba te papa simo kimbangu apesi mosala epai na biso bajeune tika biso bajeune tokoka kosala mpamba te bamibange deya balembi bakosala mosala te yango biso bajeune tozwi mosala mpo tosala toza na esengo makasi merci ndenge bazosenga 10 dollar mpo na bansusu na lutendele tala kuna eh, nayebi yango nayebi yango opesi deja nakopesa mokolo nini na 6 avril nazopesa eh, le 6 avril te papa alobi eh, tokotisa bansusu wana avant tokóma le 6 avril nakokotisa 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 naya kozwa nga moko nakopesa pa chef de cellule ok merci soso osi opesi yango mama makambo basoso nanu napesi te nakokobuka lokuta te en tout cas naza na susi nango makasi nazolela butu moi papa simoki mbako apesa nga mokongo te amona ngai amona ngai susi na nga nde eza naya kozwa ngo mokolo nakopesa mama apesa nga nazopesa mpona bi mama oya kuna na ngafani te mama nakopesa pa mama chef de cellule pike papa azosenga biso basoso azosenga bamama kuna opesi deja naopesa papa mokoni so nde nzambe abongisa nde nzambe abongisa naye kozwa nga moko laka ngai pas de problème mokoni na yo ata la semaine prochaine semaine prochaine mokolo nini ata mercredi mercredi yo oyaka centre te na mwana tuka ntongo oza mwana tuka ntongo kasi bien kutu mercredi yaka na centre ya kopesaka na centre natondi mama tomoni yo na esengo makambo balobeli ya bapuse oyoki yango mama nayoki yango nayoki mama si napesa mpo na biso retard ezalaka te retard makiambi ah. esi napesa esi napesa mama nayoka paki natiaka mutu nayoka fiki natiaka mutu ah. ezalaka ndenge wana epai na biso retard ezalaka te olobi nini na bamama baza na bolembu nalobi na bamama oyo baza na retard balamuka balamuka balongola bolembu baya topesa nzambe na biso maboko topesa nzambe na biso maboko pamba te tozwa lipamboli oyo biso tozali koluka bana simo kimbangu kiangani okay. merci beaucoup simo kimbangu kiangani apesaki bango tozali elongo na faki mare la grande chorale des dirigeants mpe équipe nationale c'est-à-dire bato ya mitema malamu oyo balinga kosoutenir papa na baaction na ye yango nde tozali awa. Bongo ndenge nini mosala esalemi ndenge? Oui, mosala malgré ntango ya pasi, me tosali mosala ya malamu. Topesi kaka Nzambe merci. Na bana na ngai ya Kini mobimba, yambo napesi bango mbote mpe nalobi na bango tokontinue kosala malamu, kosoutenir baaction ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Toyebake tozokende deja na clôture ya centenaire. Papa aza na posa na biso na Nkamba, tozala ebele, topesa esengo mpe tosala mosala malamu. Mpe na baparoisse vibre, tokosala programme ya carnaval e badimanche ezali koya na chaque paroisse avant na ebandela kilte soit na suka kilte. Vibration centenaire clôture nango, mosala Papa Simon Kimbangu eboti mbuma kati na mokili mobimba. E biso en tant que bapremier bénéficiaire, faut tozala fier mpe tozala na esengo kosoutenir œuvre ya Papa Simon Kimbangu. Mama, oyoki likambo 10 dollar ya poussin? Nayoki yango, nayoki yango. Opesaki? Nanu napesi te, me nazobonga nini mpo napesa. Mama, talaka kamera. Mpo napesa yango, mpo nga mpe naza mama, surtout naza cellulaire. Biso nde fo tozala exemplaire, fo tolakisa ke biso nde mutu tozomema mosala ya mama Mwilu na bacellule. Fo tozala exemplaire, fo tozala exemple. En tout cas, nga napesi te, mais fo napesi. En tout cas, nazosensibilize likambo ya 10 dollars ya pourcent, fo topesa fo na 8 juillet ya commune. En tout cas, fo tosala effort, bamama nyonso topesa 10 dollars ya poussin. Mbote papa, mama. Mama, mbote na yo. Mbote mama. Loba toyeba yo oza nani. Ngai nazali mama protocole général na kati na AFKI. Likambo bazolobela ya 10 dollar, yo moko na matoi na yo ntango nyonso ozoyoka yango, est ce que osi opesaki 10 dollar na yo? Mama, nazali akuti nazobanga ngai moko na napesi te, me nazali kobongama mpo na libota na ngai na bana na ngai, fo napesa, fo napesa yango. Nazosenga Papa Simon Kimbangu Kiangani napesa nga mapamboli, nakoka kopesa, mpo biso tozali prêt. Tozoyoka oyo ezobima na monoko na ye moko. Papa azoloba, soki tosaleli te eza pasi. Yango wana, papa, pesa biso makasi, bongisela biso mpo te biso mpe topesaka, mpo te yo pambolaka biso. Toza na mingi ya koloba te. Tosengi bamama, toponi batata te, toponi mpe bamama te, toponi mama, tata, mwana, jeune fille, mokolo. Tozoyoka nde bazali kosenga topesa mbongo ya mabata ya basoso, bantaba, ngombe. Papa asengi tosala ferme. Bongo sikoyo yo ozoyoka, ozopesa te, ozozela nini? Yango tosengi epai na biso bamama na batata na bana. Biso batata topesela bana na biso, bamama mpe topesela bana na biso, mpo bana bamoyen ekozala te, po te Papa Simon Kimbangu Kiangani akoka kopambola biso mpe mabota na biso ezwa kima, bana na biso mpe bapambama bisika bazali kokende na mosala bazali kosala, mpo takoka kopambola bango. Merci. Mbote mama journaliste. Se présente lisusu, balandi ya Radio Télévision Kimbanguiste bayeba yo. Merci. Kombo na ngai révérend Muteba Sito Anunga Kiangani Salomon, pasteur communal ya église kimbanguiste na Selembao. Papa, lelo oyambi mama présidente générale awa na kati ya paroisse ya Bumbu. Esengo nini ozali na yango? Mama, natondi na esengo, pamba te depuis nazali awa na commune na Selembao, nakokisi une année et 6 mois officiellement. Nde lelo oyo Tata Molimo Santo akaniseli biso na nzela ya mama présidente générale ya Association des femmes kimbanguistes. Présence na ye ezali présence ya Tata Mokonzi ya Bule, mpo bango bazali bacollaboratrice directe ya Tata Mokonzi ya Bule. Hey, papa pasteur, tomoni opesi na yo ya mbongo ya bapoussin. Merci mingi mama. Moi, je pense bien, biso tozali baguide, c'est-à-dire batambwisi. Tokoprêche par exemple. Ngai na opération 10 dollars ya poussin, napesi mpo na ngai, napesi mpe mpo na molongani na ngai. Et puis toyebisaki bamama nyonso ete mokolo mwa lelo ezala surprise epai ya mama général, tozwa ata 50 ou 60 mama mpo na mosala oyo. Mais toyebi te, nano tosilisi mosala te. Totala na suka. Ntango tokolanse opération wana, bato baya kosouscrire soki bakopesa combien. Mais tozali kosensibiliser, présence ya mama présidente générale ezalaki déjà annoncé le 13 février. Tosambelaki awa, tobengaki commune mobimba ya Selembao, tozalaki awa, tosensibilizaki bamama. Lelo nayebi te mpo baka ya deuil ebele, presque chaque paroisse bazalaki frappé na ebembe yana, ezali raison te. Nde yango tosengaki bamama bamata mingi, nde omoni mwa ndambo oyo. Sika ndenge mosala ezali, toza kosala mosala, tozali na esengo, toyambi bakonzi. Parce tomonaki ya mwa kolala, mwa pongi ezalaki, me namoni balamuki, baningani. Comme tel, lokola eza commune oyo safu ezali surtout, eza na période, nayebisaki bamama balia safu te na manioko oyo, yango nde epesakaka mwa pongi. Mais mosala ezali, ebongaka mpe tobanda nano lokola tobandi, tozali kokende na nkombo ya Papa Simo Kimbangu Kiangani. Totondi yo, botondi. Biso mpe tosepeli na.